Bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'ère à laquelle vous allez suivre la route de la championne. Notre m'a dit, Dikina donné quand notre de la Kema Fumbe en direct de la Suède. Gros coucou na abonné tout ya Dikina TV partout dans le monde ici à Bozali. To bele libino vous rejoindre biso na Dikina TV tu. Awa, ndeto bandi masolo. Bande kunangai, histoire du jour, ndeko mama alobi mwana na kufa pona ba conseil ya mabe ya réseaux sociaux. Pona ba conseil oyo ba pesaka bato na Facebook na YouTube. Nalobi mama beta lisolo. Abila championne, nazalaki femme divorcée avec 2 enfants. Avec 2 enfants. Tant on a kutani na mobali na ngai, j'avais déjà 41 ans. Donc, nan on a kokisaki 41 ans, mais nazalaki déjà na 9 ans na kokisa 41 ans. Na kutani na mobali déjà zalaki mobali isa koli. Mobali isa koli, mais aote koya Kinshasa zali na problème mikanda makambo nyonso etu. Bato bafanda na nsima bayaya ya nazalaki na mbongo atangisi ye secondaire université akomi tina distance la championne. Donc frère na ye grand frère na banda kosala nyonso kolesa ye kolatise na ndako ya na ye mwa studio esika mobali na nga banda kobima. Donc yazalaki wana kotika bana na école neti mwa boyi moko me bafutaka ye nde ndeko na ye kosunga ye na mwa mbongo azalaki nango aye poto koya poto nde nkaka ezalaka na ota kokabwana na mobali na ngai na fandi mwa quelques années na biki te na okufa pe boye te kuna esimbaki te c'est vrai esika nasalaki mabe na bongisa la championne na ye kokutana na mobali oyo topesa ye kombo mobali kombo Jimmy na ye kokutana na mobali kombo Jimmy mobali moko malamu la championne mobali moko très bien kwama natanga bapasi natanga baproblème basusi etu nakoma ekoluka nzambe nakoma mpenza mwasi oyo nabondelaka. Je pensais passer plus mon temps na ba prière. Na kokutana na mobali malgré azalaki na mukanda te mais na église ndenge ezalaka. Vraiment la championne lokuta mabe mwana mobali azalaki mobali malamu mpona nga. Kokutana na mobali na plus de 40 ans abota te abala te. Franchement, c'était une bénédiction. Et sa façon de penser, talaka monta tangi mingi na buzobo kokuta ete donc c'était vraiment une femme qui réfléchit. Et un homme qui réfléchit. Nabi vraiment tosala nini tobanda lisolo babandi lisolo ka ndenge ezalaka bandeko mobali aye koya na ndako ntango mobali aye koya na ndako mwasi alobiki te ase retrouve mobali anana na mabe na ye mobali aza na mwasi te parceke boyebi biso bakongole nde tozalaka yoza sie mobali na age wana awuti Kinshasa atika mwasi boye te la championne na verifia natinda mpe ba FBI na ndenge na nga parceke abanda kobomba te esika auta akomini na fanda etu donc on a tout vérifié vraiment atikala kotika mwasi te ni bana la championne toye kokangama ntango tokangami nzambe aye kosala ngolu toboti mwana nazalaki na bana mibale na mwa mobali ekomi bana misato nasi bozo comprendre ngai Jimmy aboti na ndeko na biso mwasi aboti apesi lisolo mwana liboso mpona Jimmy mais mpona ndeko na biso mwasi troisième mwana na ye parce que azalaki déjà na bana misato oyo wana bana mibale avant oyo abakisi moko esali 3 mwana wana oyo ya Jimmy aza kokola bazosala nini bazokontinue vie na bango na kati église mwa babiloka mike mingi ndenge ezalaka kosunga etu babila champion na nga nazalaka kopesa na bandaka mpenza kopesa mbongo na église na banda mpenza kosunga misala ya nzambe soki likambo eza vraiment la championne na nga na mobali na nga tokobunda ne fiske ata 50 € il faut totia mama ntango na ye bamikolo eleki ebele mwana biso misato esakolaki akolaki mpenza akomi deja moto oyo okoki kotinda ye kende kozwa piki azwi kende kozwa boye azwi wana nga nakomi na 48 ans donc jeune fille na nga oyo ya suka azosala ba 6 ans et demi 6 ans et demi 6 ans alekaki déjà 6 ans la championne mwana aza kotambola mais na église esika tobandaki kobondela yaya prière o mwana na ngai ya mwasi basakrifia ye mbeka epai ya nani famille ya mobali na nga donc eloko famille ya mobali basala mpona mobali na ngai na tour na bango ifale bazwa baoyo ye yango komona la champion na mobali akomi na age ya kobala inquiétaka ye te ayokaka susi te eloko te nini tamona yango normal ntango aye poto nadi mpe kozanga mokanda efala fanda na mwasi po esala ye kaka du pétrin bandeko na ngai alobi mama dikina église basala nzambe
balobi ke te mama mwana na yo oyo aza réclamé sikoyo tokosala ndenge mama balobi nanga kaka nasala nini action de grâce natie na enveloppe topesi na église mpona kobaka ke oyo eza mpona bomoi ya mwana na ngai la championa esika nakangi mosali ya nzambe lokuta mpona nini na bande koyoka deja na baréseaux sociaux moni bato oyo balobaka n'importe quoi mpona basala nzambe c'est vrai mama bobetaka sete soki ya mabe bazali ya malamu mpe bazali soki ya lokuta bazali ya malamu mpe bazali mais ntango bino kolekaka liboso bolobaka bon esalaka confusion parce que tolingaka bino ere moko maloba na bino ekomaka esidi l'éternel nabi alobi oui basengi action de grâce mpona vie ya mwana na ngai balobi zwa mbongo tia na enveloppe la championne bakataki te o prix o combien te balobi ka action de grâce baya kobondela mpona vie ya mwana nakoma pour la vie de ma fille natie kombo ya mwana na nga parce que azalaki mwana azalaki sacrifié na libota tata na ye donc lokola azali mwana liboso ya mobali na nga donc eza lokola aofuta pako na nde babokola ye batangisa ye ya na bango azalaka na mbongo ya kisi mobali na nga mpe ayeba te famille eyeba te nde kaka nzambe ayaka korevele me batangaki kombo te balobekaki te mwana aza réclamé mwana wana aza sacrifié depuis abotama na mokili oyo atanke mwana liboso ya mobali na yo donc famille na ye esala nini etelema elukaka mwana wana mama zwa mbongo na enveloppe la champion batanga ye kombo te tia na enveloppe bongo osala nini okoma kaka pour la vie de ma fille okomi kombo action de grâce tokobondela fin ke nzambe ayebana kosala nini kochange koarrache vie ya mwana na maboko esika ezali nzambe ezalaki recommandation la champion ezalaki recommandation nakomaki mpe ndumba ya réseaux sociaux nakota awa nabima awa bao bazofinga bao bapaster baza kopublie bango nuit bao bazosala baescroquerie la championne motema ese debaki alobi jamais mbongo nanga youtube ekofungolanga miso réseaux sociaux ekofungolanga miso oyo bolia wana ekoka la championne bakomi kobenganga ntango bazobenganga mpo baya kobondela mpona fi na nga eza kolilokwaki kimoyibi na bango ezosala confirme nabi baozwanga te paster naoya nano nazwi te nakoya mama tia ne fiske kaka ne fiske petit rien neti kaka symbole la championne muta bato aza koinsiste alobi tiaka ne fiske kaka symbole atangaki na epri te ke oboye te soki natiaka ata 20 nakoluka action de grâce ngai kaka mais nayebi te eloko nini aveuglement mama aveuglement na bipase tokoya kaka tokoya soki tozwi tokoya po eza te la championne mwana na nga abotama ni na azme ni na problème apema ata onde ezala kokosukusi mwana pema ekita jamais bandeko mwana mama na biso azme eye kobanda ye wana na première primaire la championne mwana komi likambo apema lokola mpe tokomi kokende ngai nakomi kokende église difficilement parce que esa neti nazalaki na niongo fo ale nakendela mwana donc moye mpe bayeba makambo banda koleka eza te mobali na nga azalaki na permis te ngai nde nazalaki na permis église ezalaki mwa libanda surtout ba weekend c'était vraiment pas évident olati okei otelemi na métro bis ezalaki facile kosala ngo na motuka soki nake te mobali mpa kokende te la championne mwana asala crise ya asthme mwana na nga asala crise ya asthme akoka kopema te azwa difficulté mpona kopema yaya babengi nga partir école bapesi kombo ya hôpital tolekana tokutana kuna yaya tellement nazalaki panike me nasimba vola nakenda tina hôpital esika mwana na ngai ambulance ekomaki liboso mama ambulance ekomaki liboso mobali azalaki na ndako te azalaki na mwa mosala na ye ba 3h 4h azwaki nabengi na bi papa yaka awa mwana atungisi parce que toyebaki mwana akomaki na asthme la championne kaka crise oyo ya asthme mwana na nga asalaki emema ye na liwa crise ya asthme mwana aye kozwa asthme na 6 ans na première année na ye atikala kozala na problème wana te mama nakomi omonaka mwana yaya ayebisa ngai babi mwana oyo aza libonza mwana oyo aza sacrifié yaka na action de grâce tokobondela mpona mwana la championne abeta lisolo na ngai lelo nakunda mwana nga
nakunda mwana na ngai na bozoba na ngai. C'est vrai tokoyokaka makambo bino bokolobaka, mais tozalaka na discernement. La championne basenga mbongo te oyaka na 100 ou 1000 euros te, nakoya mpe kotia 20, nakoya mpe kotia 100 ou 50, mais nazwa motema kilo nga moko nazomilobela toro bokozwanga te, bozwaka nga nde ntango wana nayebaka te réseaux sociaux ya koexpose bino bokozwanga te. La championne passer abata benga mama na bipasi ya makoki eza tabi mama tia kaka ne fils qu'un petit rien muta bataza ko insister tanga za ko insister kutu nde nazoloba leso na oyati nde nazomona pene susu ki aza na besoin mbongo na ngai. La championne oloba beta lisolo na ngai esika basala nzambe mabe bazali ya solo pe bazali esika basala mabe ya be ya nzambe ya satana baza ya nzambe bazali. La championne nde ya kobima grand frère ya mobali na ngai aza muta baloji mama ndenga tangisa mwana mobali wana mama ifala futa mpako zomona mobali mwana mobali azokola azalaka te na société ke o abala bota te seke bapesa mwa studio na ndako da kopanga yane atikala na fanda lokola boy akita boye mabe azonga boye mabe soki bakosala mwa misala le msone atikala na fanda lokola boy akita boye mabe azonga boye mabe soki bakosala mwa misala le msona bachante na bango mosusu mobali na nga nda surveyaka boya yaya na ye nzoka grand frère na ye moto ba science nzamba prevenaki nga na mawa na ye na bondela na arraché vie ya mwana na nga na koma juste action de grâce pour la vie de ma fille na tia mapeka na lobi mbongo na nga bolia te réseau sociaux ekofongola nga miso. La championne nakunda mwana na nga ya mwasi jolie fille na ngai nazalaka na culpabilité moko ya makasi ntango obetaka masolo toboyi te tellement kolinga bino makambo koma koloba yango nde koma kosala nini tokoma kosala bo insistaka pe bo soulignaka esika basali ya mabe baza ya nzambe pe bazali kaka na poto. La championne bapaster ya malamu baza oyo mobali na nga afanda bambula na ye ana yebaka te kazaka montaloge mais ya kobima na nini na église esika tobondelaka quand il y a eu des retours la championne ekotaki na famille mwasi ye moko mwasi donc naloba mbanda na nga atelema mwana ya mobali ya mokolo dernière année na ye po azwa examen d'état ya mokolo na 17 ans mwana kufa kaka boye lokola ezalaki liwe eshokaki famille ya mwasi nzoka famille ya mwasi bazalaka na bato babondelaka esi nzambe alakisa bango me moto aza na mbongo okoyebisa mwana bino ndenge nini bazotalaka mbongo na ye mpe abomaka moto te mbongo na ye mpe nzoka yaya ekomaki ngongo efali afuta moto afuta pako ya liboso mwana na ngai nde confirmation eyaka mwasi ye moko atika libala mpona misala ya mobali lelo tozoloba la championne grand frère ya mobali na ngai moto abandi kosimba bambongo akoma kosenga ba 50 ba 100 mais grand frère tellement sala ya mingi mpona mobali na ngai azalaka na mwa culpabilité moko boye mais ye nde moto abomelanga mwana la championne mpona nini kolanda baconseil ya bato balobaka kosalie basali ya nzambe kolobaki te ye wana moyibi ye wana boye toboyi te bamiyibi baza banduma bazali mais